Mbote na bino banso. Bonne fête na bino banso. Bonne fête. Tofanda mpe tosolola. Est-ce que bato banso bazali koyoka ngai kuna malamu? Nakosengela na bino mpo ya kosala mouvement mingi te, bovanda ngai nateleme mpo ya kobondela liboso ya kosolola. Bovanda bongo ngai nateleme. Uta tobandaki losambo kuna ezali kokontinue puiske nakataki te. Tobondela. Nzambe oyo aleki banso na bonzambe, Papa, napesaki yo merci mpe nazali koreitere merci wana lisusu na ndenge obongisi te pokwa ya lelo ezala pokwa enene mpo ya bana baye, pokwa enene mpo ya biso baye tozali na mosuni, pokwa enene mpo ya ebale mbonge zambi yo ozali o ntei ya nzoto yango, pokwa eye ezali enene mpo ya mokili mobimba zambi yo ondimaki te yango esalemaka. Papa, tala bana baye, banganga nzambe, basantu, bandimi, bana bayo baye yo lopango ya yo losantu mpo ya kofete mokolo mwa lelo. Papa, nasengeki yo liboso, nazali kosenga yo lisusu te pokwa ye ezala pokwa enene ya kimia, ezala pokwa enene ya esengo mpe bolingo boye bozangi na mitema mya bana ba yo, ba lopango lelo, ba engumba ya Kinshasa, ba Zaïre, ba Afrika mpe ba mokili. Bolingo etonda na bango na bango. Yo Nzambe, oyo nguya etondi na mokili mpe yo mei ozali awa nzutu ya lelo, landaka maboko na mokili mpo te alimanso awa bazala oyo ya lopango mosantu mpe lopango mosantu. yango. Yo akanisaki te yo okomi na mbongo yo yo Nzambe akanisaki te yo Andimaki baparticipe na likambo na ndenge nyonso bakobatisa, ezala na makambo ya biloko ya kolia, ezala na baposibilite nyonso financière ou autre oyo bango basali mpo na kobongisa mpokwa ya lelo. Yo Nzambe, sunga bango, pese bango lisusu mingi mpo te fete ya mbula ekoya ezala monene koleka koleka. Nkolo Nzambe, zambi soki oyo okabeli bana ba yo, bana ba yo bakozongisela yo mpe ekozala kaka monene mpe mingi. Papa mpo ya baye banso bayaki. Kasi nazali na elikia te mpo bafete ekoya ya mikolo na nsima, ezala fete ya le 4 octobre, ezala to ya decembre lokola ndenge yo obongisaka, to mpe ya le 1er janvier. Nzambe, yo okokabela bana ba yo, bango bakotambwisela yo mpo ya koleisa bana ba yo basusu banso ekozala esengo, bolingo ekotonda mpe kimia ekozala o mitema mya bana ba yo banso. Papa, fungolaka matoi ma bana ba yo mpo ya masolo maye tokosolola ngai na bango, na maye yo nde olingi, na ndenge osili kobongisa mpo ya mokili mwa yo libela na libela. Tika mama wa biso oyo azali na biso elongo olimpatili ye atondisa bana banso baye bazali awa lelo na baye bazali awa te na lopango te, atondisa bango na grâce nyonso mpo ya baye bazali na biso na makanisi na motema, ata soko batikali na ndako. Tika yo ngondo olekela bango mpe osopela bango grâce oyo euti wapi bazali na molimo mpe na makanisi elongo na biso lelo olopango. Tika Yesu na baprofete nyonso, bansantu na baange nyonso elongo na Molimo Mosantu baumela na biso ofete ye mobimba, mpo te nkombo ya Nzambe ekumisama o bileko binso seko. Nakanisi ntina ya fete tosili toyebi yango. Tozali bato okomona oyo esalemi, bakritike ezangaka te, ezala constructive mpo ya fete oyo ekoya te, parce que nalobaki liboso kuna esalemi lokola mwa improvisation, étant donné na 81 na 82 na 83 papa alingaki na fete yango te. Mais awa oyebaki ndenge nazalaki na na posa ya te tozalaka ntango nyonso na mikolo mosusu awa mwa mikakatano ekotaki, navandaki na ndako. Fete wana mpe ezali ezalaki programme, ekokaki kobonga na ndenge nyonso te. Oyo tosali tika esepelisa bato banso mpo ezala na lokumu na yango mpe na litomba na yango na mitu na Nzambe. Oyo baye balambaki, basalaki misala nyonso, tika Nzambe apambola bino na oyo nyonso basalaki, baorganisateur nyonso baoyo bapesi ide na eloko na eloko oyo bango basali, tika mpe bango bazwa mapamboli nyonso. Merci mingi, merci na baye banso basali oyo bakokaki kosala mpo te soiree ya lelo ezala ya solo soiree moko mpokwa moko ya esengo. Na meza oyo navandi, bozali komona na loboko la ngai la mobali mama moko, na loboko ya gauche mama mosusu. Mama oyo azali na loboko ya droite teleme azali mwana ya ebale Bonge, ndeko na bino, azali mwasi ya papa Ebale Mbonge. Mama oyo azali na gauche teleme azali na ye lokola mwana Ebale Mbonge. Ye azali na kati ya banganga-nzambe basi, nganga-nzambe mwasi ya liboso. Mwasi ya Nganga-Nzambe Ilongo, nkombo na ye Nganga-Nzambe Ependi, azalaka na bikolo. Nde ye natii ye na loboko ya Nzambe. Natii nsima ya mwasi ya Papa Ebale Mbonge mwana mwasi moko. Bazali mibale. Ezali ye na mosusu oyo ba esprit bazali na nzoto na ye, bozali komona Christine Yotele. Ye atikali mwana ya ngai ya mwasi ya liboso, mpo mwana ya ngai ya mwasi oyo ya liboso akenda eh, azonga epai oyo tokendeke libela. Oye akomi mwana ya ngai ya mwasi ya liboso. na Christine boyebi azali mwana na ngai mwana ya uh, ndeko na ngai mwasi ye nde moto nazali kovandaka na ye ntango nyonso ayebi makambo nyonso oyo ya mokumba nyonso oyo ntango mwasi akimaka ngai natikalaki na baoyo nyonso na ye azali moke Christine oyo omoni baesprit ezali na nzoto na ye mosantu moni ye nde moto azalaki lokola mama na ngai na bana nyonso ntango mwasi na ngai atikalaki Ye kiti na ye yango oyo me ba esprit baza na nzoto ozomona aza kolekaleka wana mosantu Monique akoma lokola tata mwasi na ngai azali na nzoto. Na pembeni na loboko ya mobali kuna papa wana atelemi telemi ye nde nganga nzambe Ilongo, nakanisi presque bato banso bayebi ye, ye moto azobenisa mai ntango ya kala mikolo minso eleki, nakanisi kaka mikolo mibale nde nalobi lokola akomi mwa mosika na lopango losantu, totia maboko na mosusu lokola Nzambe alobaki totia mosusu. Nganga nzambe Ilongo azali nganga nzambe ya ngai ya liboso te, mais Akoma doyen ya ba nganga nzambe parce que baoyo nyonso bazalaki liboso na ye na bikolo bakweya. Bon, ye mpe lokola azalaki nakanisi troisième, deuxième, ye azalaki deuxième. Bon, oyo ya liboso akweyaka, ye deuxième, bon oyo ya nsima na ye mpe nyonso bakweya kuna. Nganga nzambe Ilongo, doyen ya ba nganga nzambe ya ebale Mbongo. Table oyo ezali kaka ya ba doyen te mpo te boyeba ebale mbonge azali na banganga nzambe oyo ya liboso mpe ebale mbonge azali na banganga nzambe oyo ya nsima. Tata wana azali na loboko ya mwasi atelemi, papa nganga nzambe Kabangambe, ye azali le dernier nganga nzambe ya sexe masculin oyo azwaki bonganga na sanza oyo elekaki ya mwana. Ye mpe azali awa mpo ya koyebisa na banganga nzambe ya nsima te na suka bozali lokola baye ba liboso. Nganga nzambe Kabanga. Kote moko na mama nganga nzambe ya liboso na ti Mama nganga nzambe ya suka ya liste ya banganga nzambe oyo napeseki bonganga na sanza ya mwa. Mama nganga nzambe kombo na yo Kabala Kambala eh, Kamala kombo na yo nganga nzambe Kamala nde nganga nzambe ya mwasi oyo ya suka oyo napesaki bonganga na baoyo basi bakomi banganga nzambe na ye mpe azali na mesa oyo. Mesa oyo ezali kaka ya banganga-nzambe na mama eh, mwasi ya Ebale Mbonge mpe bana ya Ebale Mbonge te. Lopango losantu Ebale Mbonge, papa Nzambe bazali mpo ya bato banso. Lokola tokoki kofandisa bandimi banso na meza oyo te, Tokamati mosantu moko, mondimi, eh, mama mosantu Lusa. Boyebi ye, azalaka na bino ntango nyonso na lopango losantu. Na ye azali awa, azali korepresente na table d'honneur bandimi nyonso basantu ya lopango losantu. Nakanisi bokoki kokamwa te, bokomona kuna na tete ya table Bato basusu baza na bango ba nganga nzambe te na table ya droite bango baleki liboso nakanisi bozali ko respecter mpo ya preseance bazali kuna bozali komona mosantu kimpiobi azali na suka ya table kuna. Mosantu Kipiobi akoki kotelema. Mosantu Kipiobi azali candidat nganga Nzambe lokola. Pour sa petite vie d'homme, azali commissaire du peuple. Na droite ya Mosantu Kipiobi, mwasi moko azali wana, azali mama nganga Nzambe te. Botala ye malamu. Mama apesa nkombo na ye. Mwasi ya papa Mosantu Bwala, ye wana azali na ye na table wana, azali mondimi, mwana ya lopango losantu. Azali korepresente kaka bana ya lopango losantu. En face ya mama oyo natelemisaki papa moko, boyebi ye, bomonaka ye. Papa wana azali mosantu, boyebi ye, Mosantu Mwamba. Azali mpe kandida nganga Nzambe lokola. Mosantu Mwamba, nakanisi alongaki na epreuve, nayebi naino te mpo nazwi resultat te. So alongi te akozala nganga Nzambe na promotion oyo te, mais soko alongi akozala nganga Nzambe. Mosantu Mwamba, pour sa petite vie, azali directeur ya travaux publics ya ville ya Kinshasa. Na meza mosusu kuna, na motu na yango bamama mpe bapapa. Namoni mama moko avandi liboso wana, mama teleme. Bomoni mama wana, bomonaka ye, azali mosantu, mondimi, mwana lopango losantu, azali lisusu candidate nganga Nzambe. Ye mwasi ya papa Mosantu Kimpiobi, commissaire du peuple, oyo nalakisaki bino epai. En face na ye, na suka kuna ya meza, mama akoki kotelema. Mama, kombo na ye nayebi yango mpe, mama Kapinga, nakanisi. Ye azali mosantu, mondimi, mwana lopango losantu, azali candidate nganga Nzambe lokola. Ye azali mwasi ya Mosantu Mwamba oyo azali na meza oyo mosusu nalakisaki bino liboso. Nazali na mosantu mosusu ya mobali wana. Ye boyebi ye, Mosantu Bwala, ye azali mondimi mwana lopango losantu. Pour la petite histoire, soko bolingi farine ya midema, moto atekisaka farine ya midema ye wana. Mpo ya ye mention moko nalingi kosala na ye na mwasi na ye batelemi. Bazali bana ba lopango losantu, babalani na lopango losantu. Ata naino tosali benediction ya mariage te, mais babalani awa, bayebanaki awa, babalani, baleki epai ya ba parents, libala esalemi, etikali kaka to benir mariage na bango mokolo bango mei bakondima. Bana ba Nzambe, banganga Nzambe, bandimi, fete oyo ezali kaka bisengo, eloko mosusu ezali. Nakoki kopresente bino epai ya moto na moto lisusu te, parce que boyebani, bino bozali banganga Nzambe. Bainvite oyo mosusu nde nasalaki présentation, boyo barepresente baancien na table d'honneur, boyo barepresente banouveau nganga Nzambe, e mama moko aza korepresente bandimi nyonso na lopango losantu na table d'honneur, na basusu bazali kuna na tete ya table oyo toti. Nzambe alingi kolakisa biso nini na mpokwa oyo? Eloko mosusu te, kaka oyo baesprit nyonso balobaka na ye. Ye asepeli ati mokolo ya le 4 octobre, mokolo ya fete. Kaka te alingi biso, ata soko tosalaka mabe, ata soko tozalaka vraiment mabe, mais ye ntango na ntango azali kolinga kaka biso, na elikya te biso tokolinga ye lokola ndenge ye alingi biso. Nde na ntina yango alengeleke ngai mibu miike, nazalaki kaka esprit, atindi ngai naya kobotama. Nazwi mosuni, na mene mwa petite vie comme tout le monde et tango ekoki nabandi mosala oyo. Ngai na bino sikawa nzila moko tokei mpo ya kosalela. Tokei moto na moto na bwato na ye, moto na moto na nkai na ye, mpe mbonge ezali mingi. Nakanisi na ba table wana basusu nkai na bango ekweyaki na bwato na bango, bayebi lisusu koluka te, soko naino bazindi te, mais bwato ezali ko flotter. Nakanisi bino moko boyebi histoire ya bandimi na mokili mobimba na ntango ya kala mpe na ntango oyo. Natombeli bino banso na mpokwa ya lelo kaka molei molamu, tolia, tosepela, tobinela Nzambe, tokumisa Nzambe. Ekosalema bongo libela libela mpo ya baye banso bandimi kolanda Nzambe na nzoto ya ebale mbonge lokola ndenge Papa alobaki ye moko. Natombeli bino banso kimia, esengo, bolingo ya libela libela. Merci mingi. Eh, ya kobenga bino ya kolia biloko ngai natelemi mpo te napambola yango soko nasilisi tobanda kolia biloko.